tokende kozwa mokanda na biso na maboko mpe toyaki na mokanda te tokozwa bapapie na biso na babik puke tokoma tokotanga yango na bandako na biso. Tokotanga mokanda na biso ya psaume oyo loyembo ya bayuda, psaume 117 1 jusqu'à 2. Psaume de David 117 1 jusqu'à 2. Soki tozwi tokotanga na kombo tata ya mwana mpe tata molimo santu. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité durera à toujours. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité à toujours. Louez l'Éternel. Tokoka bazebo ndenge bakora ebozi biso na mokolo molelo. Na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu tokozwa lisusu mokanda na biso ya bomoi. Tokotanga na mokanda na biso ya Exode ou mibeko. Na kati ya mokanda Exode tokotanga na Exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17. Ce qui tozui tokotanga ngo na kombo misato ya bole. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punisse l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent. Et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour les sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui s'est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Tokoka lisusu banzembo moye bakora lebonisi biso. Na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu na bayeto yaki nsima tobandaki na mokanda na biso ya bayuda chapitre nango 117 du premier verset au deuxième tolekaki na mibeko zomi uti commandement chapitre 21 jusqu'à 17 sikasika awa lisusu tokozwa mikanda na biso na maboko oubien tokozwa bapapie na babik na biso pour que tokoma tokotala mokanda na biso ya premier roi chapitre 17 tokobanda na verset 8 jusqu'à 16. Premier roi 17 8 jusqu'à 16. Soki tozwi tokotala na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu. Alors la parole de l'Éternel
lui fit adresser à ces mots. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ordonne à une femme veuve de te nourrir. Il s'éleva et il alla à Sarepta, comme il avait à l'entrée de la ville. Voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je t'en prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je bois. Et elle alla à chercher. Il l'appela de nouveau et dit, apporte-moi, je t'en prie, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant. Je n'ai ni rien de cuit. Je n'ai aucune poignée de farine dans ce pot et un peu d'huile dans une crèche. Et voici, je ramasse des morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Elle lui dit, ne craignez point, rentre, fais comme tu y as dit, seulement prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu l'apporteras, tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans les pots ne manquera point, et l'huile qui est dans la crèche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Elle alla et elle fit selon la parole d'Élie, et pendant longtemps elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. La farine qui était dans les pots ne manqua point, et l'huile qui était dans le crèche ne diminua point, selon la parole qu'Élie avait annoncée que l'Éternel avait annoncé, avait prononcé par Élie, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Avant, il y a quoi nous là, na komba tata ya mwana pe tata molimo santo zambe na biso zambe amawa pasi mungu mama ya solo ngai papa yo sur tebi liboso ya basantu na yo ngai moko na mikoki te pamba te nazali mutu pamba baoyo bafandi liboso na ngai zali bato minene basamba badokter bato mingi na ndenge kasi na grâce na yo moki opesika opportunité toyeba liboso na bango tika ete manyoso bato te pana yo papa pesa biso matoi ya bomoi lokola biso makanisi ya mabe lokola biso badistraction lokola biso moyini satana katikati na biso maya nyonso tokoloba awa ote pana epana yo papa simikima utilize ngai lokola instrument simple tika ete moko baosi manifeste molimo santo papa simikima lukia ngai na komba tata ya mwana pe tata molimo santo amen. Papa, maman qui mangiste comme bomesa na lingomba na biso, tokosenga bolimbisi na biso eza bien te. Biso nyonso toyebi culture na biso bakimangiste tobandaka na banzembo. Banzembo ya kala pe na banzembo ya sika. Ndenge tata molimo santo ayebisaka biso mikolo nyonso. Banzembo ya kala ezali oyo tozali koyoka oyo papa David, oyo basafa, oyo papa Salomo bakomaki na kati ya mokanda biso. Na banzembo ya sika ezali oyo biso moko lelo oyo tozali viva, tozali koyembela tata Nzambe. Wana ezali biso na biso bakimangiste. Soki tolobi depuis 1921 wana inspiration liboso ebandaki ti lelo oyo totala tokomi na banzembo boni. Je pense même somme oyo tozali kotanga
ekoki kozala moke me oyo ya biso batimbangisi eleki ebele pamba te molimo mosantu azali katikati na biso azali kopesa biso banzembo mikolo nyonso ya solo papa mama kimbangisi te ndenge totangaki na mokanda na biso ya psaume 117 ezali koyebisa biso likambo moko louer l'éternel vous tous les nations célébrez-les vous tous les peuples biso nyonso bato ya mokili tokumbisa tata nzambe biso nyonso bato ya mokili tosanzola tata nzambe biso nyonso tozali na bomoi toyembela tata nzambe pourquoi nzambe arekomandaka biso mikolo nyonso kokumbisa ye koyembela ye mingi tolandaka na libondeli ya bato misato ndenge babiso biso kata libondeli soki biso toza na bomoi ce n'est pas dire que biso toza bien koleka bato nyonso bamoso oza bopito bamoso oza baprizo baza kozela tata nzambe asesa bango mais biso lokolo tozwi occasion lelo toza na bomoi toza malade te toza baproblème quelque chose oza baproblème ya biso adenade mais toza na bomoi kaka korespire na koaspire nzambe apesi biso yango aza korekomande biso tokomisa ye pamba te bazali na ndako ya la mort lelo je pense pas que bango bazali kokomisa tata nzambe te peut-être bazali na bahôpital na cas peut-être vraiment bakoki kokomisa tata nzambe mais bazali peut-être na basérum ou bien na baoxygène bakokomisa tata nzambe te baza peut-être na baprison condition ya bien bakoki kofanda te esika mo na kona bakomisi tata nzambe mais biso na biloko nyonso wana nzambe aépargne biso toza en bonne santé yango aza toyebisa biso tokomisa ye kokomisa wana ndenge toyembelaka tata nzambe mpo na ngai papa chanzaka lobaka ke ezalaka koprier des fois toyembelaka tata nzambe en même temps tozali koprier toyoki banzembo nyonso apesi biso ya mokolo lelo oyo ezali banzembo kaka ya mawa ya priere pourquoi donc ezali tozali koyemba mpa kokomisa ye en même temps tozali kopesa ye mpe badoliance na biso tozali kopesa mpe makambo na biso basusi na biso toza na yango na kati ya banzembo mais soki yo nanga papa mama kimbangisi toyembelaka te tata nzambe tokomisaka te tata nzambe je ne sais pas kaka baprogramme biso ya priere tosalaka ndenge nzambe ayokaka ou bien na oyo mpe tosalaka yango na kati na banzembo na biso pamba te toyebi mpe yo nanga kimbangisi te journée nyonso mobimba ekoki kosila te satisfait toyeba ta nzembo moko pourquoi tozali koyemba nzembo ezali kozongisa biso makanisi ezali kozongisa biso na présence ya tata nzambe ata tongaki tosala lisumu direkto soki nasali boye nzambe akosilikila ngai ata soki tosali lisumu awa nasali lisumu fona kende kosenga bolimbisi tala importance ya banzembo ndenge ezali kosala mpe banzembo tozali koyemba tata nzambe ezali ya kokumisa ye ndenge aprotege biso ndenge azali kobundela biso butu mpe mwa bitumba ndenge na ndenge na biso boye tomonaka yango te kasi na molimo toza na bitumba ebele balandaka biso butu mpe moi satan atikaka biso te et encore biso bana tata simo kimbangu mpo na nini ayebi misoni biso toyelaki yango na kati ya mokili mais tokovaincre satan na makambo nini na banzembo e tozali koyemba tozali kokimisa ye mosika mpe tozali kobenga présence ya tata nzambe azala pembeni na biso aépargne biso mpe abundela biso oube atinda biso baange na ye baya koprotege biso. Voilà l'importance de car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité à toujours. Et sa fidélité dira à toujours. Louez l'Éternel. Grandeur est sa monnaie. Puissance est sa mingi. Et fidélité n'est pas la biso. À l'oba qui n'a pas compris la biso, n'a causé la bine si canyoso. Ce que mon béninga est la cause. Donc, à la vie pour respecter promesse n'a pas qui n'a pas compris la biso. Mais si comme biso à l'éloyo, l'iboso t'attend jamais aux allées pour la bonne réunion. Midi to quand ça peut-être de notre barake. Bazé motoye bakazara ko prier devant tout le monde le les armes c'est qui non. Il y a plusieurs gens qui ont déjà fait l'expérience. Baye bazé mo la bango baye ta su yeza ta kolanga ou be sa ta ya ba prier à mon naza occuper la misala moyena kota na prier peut-être à misala ko longolangai.
na se na motema na ye abandi koyeba kaka me banzembo nini yambaka kolela tata nzambe nzambe directement aza pembeni na ye ezali koyokela ye tozwa exemple ya nzembo moko bapesi biso mokolo lelo oyisu mwana Daudi papa déjà je ne sais pas si je peux kopesa biso nzembo wana nzembo aza na kikongo tolanda yango très biso nyonso toyokaka yango très bien totala prière nini eza na kati ya nzembo wana epe prière wana ezali mpona banani oyo bayembelaki prière wana toyebi à l'époque so totala mokanda ya tata nzambe histoire ya Samson devant bapilistine ezalaki ndenge nini alelaki ndenge nini liboso ya tata nzambe mpe biso lelo de même aussi nous avons des combats oyo ezali kolanda biso botumo mais à travers banzembo wana nzambe azali kobundela biso mais so biso toyebaka te nzambe akobundela biso ndenge nini pesa biso ndenge kolela liboso ya tata nzambe à travers banzembo tozali koprier déjà directement biso tozali komona ke tozali na miso to komona nzoka nde tozali de bato oza baveugle mais à travers évocation de tata nzambe azali kobunda biso ya bitumba oyo tozali komona yango te ndenge mutu azali kolela liboso ya tata nzambe mais soki totali ndenge azali kolela akendaki na coin te obe na ndako obe na chambre ake kofukama abandi kosambela abandaki kosambela na kati ya banzembo donc banzembo na biso ezalaka prier tozali kosala kosa tata nzambe mais sikoyo biso soki tokomi na ntango ya koyembela tata nzambe totalaka sikoyo ndeni toyembelaka nzambe na biso ndenge nini tobondelaka liboso ya tata nzambe papa mama kimangisi nzambe azali korekomande biso kati ya mokanda oyo koyembela ye kokomisa ye biso nzambe apesi biso mongongo ezali mpona kofinga bato te ezali mpona kotiola bato te ezali mpona koswana te kasi ezali mpona koyembela tata nzambe mais lelo mingongo na biso totransforme yango tobandi koluka tofinga yango bato tosala makambo mabe na mingongo na biso toyeba bien mokolo ya suka nzambe akotuna biso mpona mingongo apesaki biso kaka mpona loyebo nzambe akoki komikisa biso papa jange nayebisaki biso na nzembo moko ya enzambiame mpuluza ayebisaki biso soki bozali kobondela oza na kati ya bolingo mibeko misala soki oyebi nzembo atanga jangete nazali mosika nakoya directement mokende ayebie na likambo wana ozali ason viva nani akei te atiki biso te me ere azalaki ye moko mobimba ayebisi biso ndenge wana mais sikoyo biso toyebaka banzembo wana ndenge nini mais awa mokanda aza koyebisa biso louer l'éternel topesa ye gloire na ye toyembela ye tosanzola ye tokumisa ye ye azali mokonzi ya bakonzi soki yo na ngai lelo toboyi kokumisa tata nzambe tokumisa sapa mpe tokumisa nani tosala makasi papa mama kimangise toyeba ndenge nini na koyeba tata nzambe mpe ndenge na kose concentre na kati ya banzembo na biso nyonso ezalaka nde mabondeli wana ezalaki na kati ya mokanda na biso ya psaume de Davidi toleki na mokanda na biso ya mibeko
Papa, maman qui mangise Mokanda Mibeko, on a biso ba qui mangise ezaka. Lokola obligation. Eza obligation pour la biso qui mangise pe Zambé a pesi biso Mokanda oyo. Eza lokola eza obligatoire pour que yonanga to sa Mibeko pour que to kota na lola wana. Ou bien na kembo na yo ya keko pour biso. Et si quand so eloko malamu ezalaka jamais kozongo na PTT bato mingi bayebe ba histoire ya baoyo ba kenda ko creuser ba diamant ba or okomona batimi libulu molai peut-être à 20 mètres boy pe ba koti na se boy ba ke koluka passe yonanga so tozui eloko moko tozwa téléphone na biso tobaka yango na se na mbeto na biso. So il te récupérer à beau, tu récupères na PTT, bon na telminga molai papa Joshua na zo ngo boité. Na ko fukama pour que na récupérer yango. Eza ko la bisanini. Pona mibeko tata Zambé apesi biso, eza ne lo kitoko sa bo biso, mais attirer biso ma montagne. Attirer biso eloko moko pour que biso toto sa pour que tokota na kembo na ye. Ou toto sa pour que to zuwa eloko kitoko wana. Notamment les années du commandement. Du commandement, bas pasteur, bas diacre, bas catéchiste, maté à des années de ce que je suis. Par exemple, un des années, vous avez coupé sa vie sur tout le monde. Mais ceux qui t'ont la fête, c'est la vie sur tous les côtés, c'est un côté. Ma somme, elle est qui est belée. Et si quand nous sommes Zambé, Azaraga qui me zalaka. Pendant que moi, les sous qui me Zambé, Azali sous la bisoté, et que comment n'est-ce que mon Dieu les a dit qu'on t'a volé. Bah, dirigeant la bisoto d'abord, boyoka les alités. Biso batopé va dire ça, que dirigeant biso na kati ya mokili, boyoka les alités. Na kati ya mangomba de même aussi, boyoka les alités. Si vous trouvez le bandeli que Zambé Azali. Nyonso eza kwa na nini tozali kowelela. Nyonso eza kwa na nini tozali na mitema ya mabe kobunda. Toyi makila bato banda kotanga mutumo. Oyo nyonso Zambé apekisi na di commandement yango tozali kosala. Zambé akoyokela biso ndenge nini. Zambé akozala biso longo ndenge nini. Mais mpona yo nanga kimangise bapesi biso di commandement oyo. Pour que tous se préparent. Oh, nous sommes comme les alliés pour la carte Samokili. Oh, nous sommes allés comme on a. Tu es vendé à Kobenga Tata Zambé. Tu es vendé à Kobenga première Tata Zambé. Il faut tous en savoir. Savoir, nous va passer sur 10 commandements. Dix commandements pour la nuit. Pour que yo n'ait tout kota na Kemba Tata Zambé. Dans kati ya mokanda di commandement, lelo tokoloba mingi te to exemple moko. Ezalaki na papa moko azali na bana misato. Papa wana na panda kwandi ti amoni okay. Gonga na nga esi koki. Ibona kembe. Papa wana ke musika. Ava akenda bela ki bana nyoso misato afandi bango. Abisi bango. Par exemple, deux jours, papa Yosho. Aji, maman Davina, maman Kende, maman Divi, dans les Yina Kende. Kasiko na zale ko Kende, na ko bokse bino, ele wa kitoko. Et là qu'on a dit que les bino zale bini. Zete oyo, mutu na zete na ya 10 mètres. Et na okoma kuna na ko bekisa bino, so yibo bandi ko ya mutu so zete na ye na mapeka. Ou bien na mutu, aya na go tikuna na zali. Et ko ede bino na nzela. Ok. Papa juste voyage na ye départ. Kuna papa kendaki akomsi makambo nyonso akomsi très bien et comme kitoko abengisi bana na esikoyo boya kote pour que to sepela. Mutu na mutu azui o tata na ya pesa ki. Ils étaient à 10 mètres. Babandi okenda kati ya zela. Mwana liboso amoni que les étoiles comme kilo mosika distance pe ezali molai. Ah, dans le moins 1 mètre. Petit gars 9. Comme ça, on a expliqué papa.
babandi kokende na nzela ya mibale mpe amoni ekomi molai makasi ye mpe alongoli na ye distance na ye soki ya 2 mètres etikali 8 mpo na kilo elelekaki babandi kokende oyo asuka alobaki ngai na kolongola te soki ezali ke nasala 2 jours 3 jours na nzela nakosala mais nakosala koza tata na biso yebisaki biso tokóma na yango kaka nivo na 10 mètres bandeko na ye na nzela bandaki koseka ye koyebisa yeke okokufwa na kilo oyo okufa yango pamba longola mpe bametre mosusu puke ezala mwa akwa ya kitoko puke omema aboyaki tellement voyage ezalaki molai mwana suka mpe aperseveraki na 10 mètre na ye ya nzete oyo papa na ye apesaki ye jusqu'à te mpe bakomaki liboso bakuti mwa fleuve ou bien bakuti mwa rivière ezali liboso na bango rivière wana eloko ekoete bango mpo ke batraverse il fallait nzete wana ya 10 mètre mwana liboso akomaki lokola alongolaki mwa charge mpe azalaki makasi atiaki na 9 mètre na ye ere atia yango na rivière wana ekokaki te mpo ke atraverse côté ya mibale c'était difficile pour qu'elle traverse ya mibale mpe aye na nzete na ye atie mpe ekoki te oyo asuka bango babandaki koseka oyo banda koya malembe ya kotosa oyo tata na bango ayebisaki bango akomaki na rivière wana atie nzete na ye ekokaki bamesi na ye atraverse condition eza soki otraverse oripere mpe nzete na yo okende yango kote mosusu okotika yango te mpe okopesa moto mosusu te lokolo ye atraversaki atire mpe nzete na ye eke kote mosusu ake kokuta na papa na ye akotira bisima baoyo mibale batosaki te nzete na bango ezali ekomaki mokuse batikaki na kote bandi komona pasi wana ezali nini ezali biso bakimbangisi lelo oyo papa azangi na kuntima ayebisaki biso nake kobongisa bino esika kitoko e ava akende atunaki biso bolingi nakende mpe nakende te torepondre papa kende kozwa biso eloko wana kitoko mais apesaki biso comprendre 10 commandements ayebi biso pour ke botraverse boya kote kuna nga nazali kati ya ngenda il faut bozala na 10 commandements mais tala sikoyo biso ya 10 commandements combien tolongolaka na 10 commandements ngai bakomandema nyonso natosaka kasi moko kaka nde natosaka te wana moko ekozangisa biso kokota na keba papa tengenda mosusu akoloba ngai nyonso natosaka kaka mibale nde nakwelaka yango wana nde ezali problème na ngai sala makasi c'est le moment okwea te sino mibale wana ekozangisa yo nanga kokota na keba tata simo kimba 10 commandements ezali mpo na biso bakimbangise pour que tokende kokutana tata jangenda pour que tokende kokutana na nzambe na biso ezali mpo oyo ezali katikati na biso siko soki na kati ya mpo wana tobandi kolongola bandambu ndenge nini tokotraverse mingi basi basala bavashi ya mituka na bavillage na bapays mosusu te ndenge ezalaka ndenge bapont ezalaka ata so toki tozwaka kota ya Kinshasa bamatadi kuna bapo ezalaka tozwa bakota Lubumbashi bapo ezalaka soki kaka 1 mètre ya po babimisi yango balongoli yango ndeni mutu ekotraverse ndeni yo moko kotraverse ekozala difficile mais sikoyo biso papa Jangenda apesi biso mpo abongisi biso mpo très bien biso moko sikoyo tobandi kokata ngo ndambu est-ce que nous sirke biso tokokota na kema papa Jangenda kende kobongisa biso soki tozali kotosa te 10 commandements papa mama kimangise totosa 10 commandements ezali nzela oyo nzambe apesi biso mpo ke tokutana na ye ezali sabo mpona biso bakimangiste ezali nzambe ye moko mobimba pamba te soki ozala 10 commandements soki obengi tata nzambe akoki kosalisa yo pamba te ozali propre pamba te lieso yo na nzambe ezali pamba te kupile ezali te nzambe akoya directement mais soki tozali kotosa te kupile ezali ata tobeli ndenge nini nzambe akoyokela biso mawa te pamba te tosi tobelisaka
lelo yo bato mingi ube biso bakimaniste tozali kosala masumu tozali kose repentir te kasi toyebi te ngonga te toyebi te jour te oyo tata nzambe akokata mokano kosala masumu ezali kitoko kasi yeba na kati na molimo na yo okufa deja na bonzoto tokoma tozali kotambola kasi na molimo na biso ezali ndenge nini lelo bato ebele na kati ya mokili soki otambola na bilamba ya salite et surtout quand lokola biso ba États-Unis ba Europe okomona mutu nyonso abanda kobenga papa yosho po otambolaki na bilamba boye mama noel azalaki okobongisa papa bilamba wana ezali bilamba bonzoto boza koyokela ngoma wa sikasikoka soki papa shakwe na lisumu nini tosalaka yango pour toede papa yosho akota lisumu wana te soki papa shakwe na lisumu nini asalaka pour ke azongela tata nzambe kotubela kasi totubelaka te tozali kokagama na mabe na biso me tozali kolela nzambe akotisa biso na kemole nzambe akotisa biso ndenge nini tanke tozali na kati ya masumu tanke di commandement tozali kotosa te tanke mitema na biso ezali na salite me bonzoto na biso te ezali propre tozali kobongisa nzoto me molimo tozali kobongisa yango te tosala makasi papa momakimazi ndenge tozala susi na banzoto na biso tozala mpe susi na milimo na biso mingi tozali kotambola soit disant ke molimo ezali vivant zoka te molimo na biso esi ekufa kala mpo na nini na masumu tanke tozali kosala masumu tose repentir tozongela tata nzambe banzembo nyonso bakolobisi biso mokolelo ezali kozongela tata nzambe ezali koyebisa biso te tozali kolele liboso ya tata nzambe mpona kozongela tata nzambe toprépare toujours bavi na biso ya mokili te kasi toprépare vi na biso ya lola awa na mokili yo naka kimanze tozali bapaya tokoleka mais tomituna sikoyo nzela wana toyelaki na kati ya mokili tozalaki baange kozonga na biso tozonga lisusu baange nawe mabe tozali kosala nawe bi commandant papa apesi biso tozali kotosa yango te eske tokozonga lisusu lokola baange question ezali epai ya yo epai ngai papa momaki mangisa koleki apesaka biso nzambe akiti na selongo na banjelo baye biso tozali baange na tata nzambe mais soki tozali kosala lisumu tozali lisusu baange ya tata nzambe te tochange automatiquement tokomi baange ya satan totosandi commandement tata nzambe wana nde nzela na biso wana nde mpo na biso wana nde telefone na biso kobenga tata nzambe soki tozali na mileko soki tozali kotosango soki tozali propre place biso tokozala obengi papa papa koya kosalisa biso wana ezali na kati ya mokanda na biso ya 10 commandement mpona kotosa nzambe toleki na mokanda na biso ya premier roi papa mama kimbangise na kati ya mokanda na biso ya lelo ya premier roi toyoki ndenge mokanda yebisi biso premier roi 17 du 8e au 16 mais soki tobandi yango na evangeli tokoyoka ndenge nini nzambe atiaki punition na bamboka mosusu mbula ebandaki kobeta te ezala afrique ezala europe asie océanie états-unis soki mbula ezali kobeta te ata tozala bastoke ya ndenge ya biloko kolia biloko wana esilaka kaka pourquoi puisque ezali kaka kobima mais kokota ezali kokota te total exemple avant que papa na biso Joseph akoma mokonzi na Égypte nzambe apesaki bana Égypte message 7 ans ya abondance ya biloko kolia na 7 ans ya nini ya calvaire biloko kolia kozala te apesaki bango message na bandoni de même aussi à l'époque ya prophète Élie prophète Élie esika bandaki kofanda nzambe amonaki lokola esika wana nzala makasi ekozala crise ya makasi ekozala asala nini
Nzambe abimisaki na mboka wana manda kofanda atindi na kote ya Loria. Aise kuna nazali kotinda yo okukuta na bakolobo bakobanda kopesa biloko kolia. Na tongo bakopesa biloko kolia akeke kepa ke komela mali. Na pokwa akepe bapesi alepe akeke kepa komela mali. Mais lokola ezalaki saison sèche mbula bandaki lisusu kobeta te mai wana ekaukaki ube esilaki. Biso toyebe toki kolia te sans photo mena mai. Nzambe amonaki mosali na ye akosala ndenge ni fo alongola ye atinda esika mosusu. Premièrement ezali koyebisa biso esika nyonso yo mwana Nzambe ozali quel que soit bapasi badefika ndenge nini soki ye na kati ya mokili Nzambe akolongola yo pourquoi puisque oza mwana na ye oza na elembo na ye oza kotosa mibeko na ye. Nzambe amonaki elifo adégage ye de même asalaki na Sodome na Gomorrhe adegageaki papa na biso Loti mpo na nini bazalaki na bilembo na ye mpo na nini babandaki kotosa ye. Mais esika na papa na biso Eli akendaki ezali esika na Nzambe aorientaki ye akende mboka mpe akendaki kuna nzala mpe ezalaki ebele biloko akolia mpe ezalaki te bato mpe babandaki kokufa na nzala. Akosala nini? Aobéir voix ya Nzambe nde Nzambe ayebisi ye akei na ye era akomaki na nzambe mokanda azalaki koyebisa biso akutanaki na mama moko azalaki veuve azalaki na mobali te mais azalaki na mwana moko ye mpe na kati na ndako na ye azalaki na biloko akolia te ke atiaki stock non azalaki na mwa ndambo moke ya farine na mwa mafuta moke mpe akendaki koluka babwa mpona bao bafandaki na bavillage bayeli bavillage balambelaka makala te mpe courant te ezaka nde babwa bakende na baforet bakati babwa bati baye nango na kati ya mboka baye kolambela yango biloko kolia abandaki kokende koluka babwa wana me ntango akutani na mosali ya Nzambe Eli abengi ayebisi ye kende kolukela ngai mai soki moto asali mobembe molai ya liboso lukaka nde mai. Mama wana boyaki te mama wana ndimaki ake koluka mai ake kopesa prophète Eli era melima ayebise kende olukela ngai ata mwa gato moke nalia. Mama wana mpe akashaki mote ayebisi ndenge omoni biso boye tozali na eloko te na ndako na biso nazala mwa farine moke naza mpe na mafuta moke nalingi nasala mwa gâteau ou bien chapati puisque à l'époque l'état d'Israël babanda kolia nde chapati nasala yango pour que ngai na mwana na ngai tolia mpe tozela liwa tokufwa. Soki mama wana banda koyebisa ene wana saboke mboka nyonso mobimba wana eloko kolia ezalaki te saboke bato mpe babandaki kokufa na nzala. Tala sikoyo puissance ya kopesa lelo biso bakimangise topesaka te lelo biso bakimangise te olekimangisa akoki koyepa ya yo mpona kopesa ata mai ya pamba ezali pasi mpona kopesa ata eloko kolia ezali pasi. Tala sikoyo puissance ya kopesa ndenge Nzambe asalaka likambo. Eli ayebisi ye na yebi oza na eloko te kasi na mwa moke wana oza nango kende kosalela nga mwa gato dina autre façon kobela kende kosalela nga chapati obemela ngai nalia dabord ngai epi okosala ya yo na mwana na yo. Mama wana atosaki azalaki na koyimayima na kati ya motema na ye te amonaki grandeur ya quantité ya populaire ezalaki nango te amonaki grandeur ou bien quantité ya mafuta ezalaki nango te kasi ye atosaki ndenge mosali ya Nzambe alobaki ake kolambela ye ake kopesa ye. Eli mpe abakisi lokola bopesi ngai eloko akolia na kantine na bino ekozanga te ti Nzambe
akoki kopesa lisusu mbula na kati na mokili biloko ezonga ebele. Ya solo mama wana akendaki asali ya prophète Eli azo kosala ye aya kokuta na kati ya kantina ya farine na ye wana eza kaka ndenge wana mafuta na ye wana eza kaka ndenge wana babandi kovive jour à jour, jour pour jour, mois pour mois babandi kovive ndenge wana mpo na nini mama wana eloko esilaki te na kati na ntango na ye puisque atosaki mosali ya Nzambe. De puisque azalaki égoïste te yango wana Nzambe apesaki bénédiction wana. Kasi lelo biso bakibangise. Nzambe azali ko recommander biso tosala mosala. Totala ndenge ni tozali kosala mosala ya tata Nzambe. Soki tokomi na era 600 tobetikaki na biso babi nana futi kurate nana futi ndako te nana futi mai te. Soki mama wana pe abeteki kakina ke nano ngana mwana nano tolie te so na pesi mosala Nzambe fare na biso kosila ube mafuta biso kosila kolamba lisusu te mbela zwaki bendiction wana te. Tala bendiction akopesa ndenge ezalaka. Soki topesi Nzambe pe azongisaka biso pamba te ayebi esika olongoli il faut azongisa lisusu puki osala ye mosala pamba te misala tosili te nano nkamba tosisi kotonga te nano États-Unis totongi nano te yango ezali kosenga biso motu mototonga nkamba mpe tobongisa esika tozali mais soki tozali kopesa te ndenge nini Nzambe akopambola biso biso tozalaki awa tolandi priere na bato misato mutu moko abonde tata Nzambe opesaka biso quelque part tobosaka kozongisa yo pamba te yebisa soki opesi biso tokozongisa yo 1/10 mais tobosaka mpe kopesa yo tala ndenge nini tozali koyibila tata Nzambe siko tata Nzambe akobenir biso ndenge nini mpo na nini biso moko na maloba na biso tozali kotosa yango te mpo na nini puiske tozali kozwa action ya kopesa te liboso ya tata Nzambe soki topesaka mutu te kasi topesaka te Nzambe. Mama wana amonaki Nzambe te ekosala biloko ya kolia kasi amonaki nani amonaki nde prophète Eli na kati ya prophète Eli nani azalaki Nzambe aza na kati ya prophète Eli. Attention total je pense eza na kati ya mokanda Matthieu obeja Nzambe Yesu Kristo azala koyebisa baekoli na ye bokende koprêche esika bozali kokende bomema sac te bomema eloko kolia te bomema elamba te nini esika nyonso bokokota soki bayambi bino bopesa bango bénédiction soki baboyi bodégage poussière na makolo na bino mpo na nini eza koyebisa biso esika nyonso yo mwana tata Nzambe oza kokende ozali na bénédiction pour que obéni ntako ozali kokende soki ndako wana eyambi yo bien obénir bango soki bayambi yo bien te obénir bango te otika bango ndenge wana oke na yo mpe yo nanga mpe tant que biso tozali koyamba bapaya epai ya biso topense na une chose toyebake awa nayambi mopaya boye nayambi nde serviteur de Dieu mpe nayambi Nzambe na retour nango Nzambe ayebi te nini akozongisa biso kasi totala sikoyo biso bandimangiste awa na États-Unis mpona koyamba bato ya bandao na biso ezali problème te toyambaka facilement pamba te biloko kolia ezala ebele mais toya tota sikoyo ndeni tosalaka na mosala tata Nzambe pamba te lelo soki tozwi farine wana na mafuta totia yango nde misala Nzambe tozali kosala oyo banganga Nzambe oyo papa azali korekomande biso motu mototonga kaka tozali kosala yango ndenge nini tozali kopesa yango ndenge nini avant topesa Nzambe biso tozali kosala bakalkile na biso nana futi telefone te nana futi liboye te nana azaki carburant na kati ya motu na ngai mais mama wana soki alobaki ke soki kaka napesi nyonso ekosila omoi ngai na mwana ngai tolia tokufa mbele bakufaki periode wana mais lokola tosaki yango wana azalaki ti na nde wana Nzambe ekozongisa bango biloko kolia kati ya mboko bie mbula ebandi kobeta soki biso topesi tata Nzambe akotikala ndongolo biso ayebi bien ke papa te mama te apesi nga na poche etikali vite dimanche prochain soki aye akozanga eloko kopesa il faut na bénir ye pour que dimanche prochain mpe aya kopesa lisusu na kati na église na ngai mais kalkila Nzambe totia yango na mpanzi totia yango na nsima ya biso bato nde totia yango liboso papa mama kimangisi tochange tozala lokola mama veuve wana
amonaki grandeur ya nzala na kati ya mokili te, amonaki ndenge nini bato azali kokufa te kasi atosaki. El papa azali koyebisa biso totonga totosa ayebi ndenge azali koepargne biso makambo ebele ekota na bavi na biso, kasi Nzambe aepanyaka biso na misala tosalelaka ye. Nzambe aepanyaka biso na banzembo toyembelaka ye. Nzambe aepanyaka biso na kote toteyaka. Nzambe aepanyaka biso na bamalade bitumandena ndepoi ayebi ke soki na malade oyo na odose ekoti na nzoto na ye dimanche esika ya kwandaka wana moto mosusu akofanda te. Mpo na nini biso toza kobitia na kati ya mosala ata Nzambe. Mais soki tozali kosala eloko te eza difficile pour que Nzambe aepargne biso. Tala ndenge Nzambe aepargnaki mama wana na nzala mwana na ye. Atinde bango mosala Nzambe aya. Mosala Nzambe azali Nzambe ye mokusi eli aza parmi les grands prophètes, parmi bato bazaki Nzambe banda koutiliser bango puissamment. Moto amataki lola vivant. Quelle grandeur ou bien quelle puissance azalaki nango. Mais na nyonso wana mama wana ya tosaki. Mpona nini? Mpona kotosela batata Nzambe. Mais biso lelo totosaka te. Au moins tozwa ya biso ezala liboso ya Nzambe ekeza kosika. Totala soki napesi bo sikoyo retika na futa ndenge nini baotiaka libanda jour moto anda kobeta papa moko kimangisa awa na biso ya Texas ayebisi biso papa yoso grâce à la c'était moso toza asisa na makasi na kopesa mais na kresi ke retika na 3 jours et 4 jours na futa ndako papa wana na bali ndaza singo sikoyo miracle ezambe akosalisanga dans 5 jours et 4 jours wana nakoya kokuta boye nakokisi mbongo ya ndako ekoki na comprendre te ndeni mbongo ekokaka te. Pourquoi? Puisque tozaki engagement na topesa Nzambe ya biso ya kasi. Papa mama kimangise toyeba ndenge nini ya kopesa kata Nzambe. Ndenge mama wana apesaki mosala Nzambe abanda kopesa nde Nzambe mobimba. Biso pe toyeba grandeur akokaba, grandeur akopesa. So tozali kopesa tozali kokotisa Nzambe na nyongo. Lobi tokobanda korapele Nzambe lokola Ezekiel kati ya mokanda ezali korapele Nzambe kanisa manasalelaki yo poko olingi ngai nakufa Nzambe abasaki yeba ane mosusu biso pe de même soki tozali kosala mosala tata Nzambe quel que soit bitumba malade nzala makambo ndenge ndenge me tokosala Nzambe tata Nzambe kanisa ata banzembo nga nayembelaka yo kasi ata na titiaka nasalelaka yo ata na botongi ya nkamba ata botongi ya Texas kasi na ngai Nzambe akose souvenir biso Nzambe bakotisaka ye nyongo. So tokoti ye nyongo avant kosala biso tobanda korapele yo loba totika na nyongo ya moto te mpo ndenge nasalaki boye oza osala ngai te. Notre Dieu va se souvenir de nous plus vite que possible akopesa biso yango tozali nango lokola mateya lelo tosisi bo na komba tata ya mwana petamoli mosantu amen. Totie makambo. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Notre Dieu qui est en camp, que ton sanctifié, que ton remise à venir, que ta volonté s'affranchisse sur la terre comme au ciel, donne-nous en nous de de ces jours. Pardonne-nous nos offenses, comme pardonne ces offenses. Ne sois pas d'attention, mais nous mal. Car c'est toi qui appartiens, l'honneur, la puissance et la gloire, au nom du Père, Fils et Saint-Esprit. Amen.